Mbote bandeko, mbote bana Congo, toye lelo ndenge toyaka pona kosola na bino. Toza na mwa masolo ya muke pona mboka na biso, yango toye. Bolanda biso, tosolola mwa muke, ndenge tosolaka chaque dimanche. Matondo mingi, na bino nyonso tu, matondo. Yaya Angelina Umba, Itata Antonio Faustino Covila Flori. Obibila Kemayuda Matunatime, Kaufu Kumuisu Imbulu Zeto, Akimangu Abangu na Maswika, Eva Kabisi Kiboka Kimangu Imbulu Zeto. Mbote bandeko, ndenge na utolo banabino, toyaka ndenge mikolo nyonso ya lomingo nde balobaka dimanche pona kosolola na bana ya Congo, bana ya Afrika, bayindo. Po tozomona ndenge mboka ezokende, ndenge mboka ezotambola, ekomi mawa mingi. Toyebi te ndenge tozokende boye, so to continue na rythme oyo, tozomema mboka na biso wapi. Pona ignorance, pona kozanga, boyebi, et puis pona mutu makasi ya bandeko. Batu nyonso tu, bandeko nyonso tu bazomona kaka ke politique oyo bazolanda, ndenge bazolanda ba leader na bango mutu kobongisa mboka. Or que Congo ezali mboka ya Nzambe, Congo ezali mboka ya Mvuluzi Kimbangu. Tolobaka yango tozoloba bango mingi bandeko. Bozoyoka te, tala Congo pa ezokende. Donc bandeko bofongola matoi, bofongola mayele na bino po bo comprendre Congo soki ezali nini. Donc na tiki nanu boyoka na losambo ya Mvuluzi Kimbangu ndenge asambelaka, comme ça tokozonga matondo mingi bolanda losambo ya Mvuluzi Kimbangu oyo asambelaka pona Congo wana, po bo comprendre que Congo ezali mboka ya kosakana nango te. Congo ezali mboka oyo ezali mboka moko ya kosakana nango te, eza mboka oyo ya bonzambe. Congo wana bolanda Mvuluzi Kimbangu losambo na ye. Ambanza Sanda, il a dit: préparez-vous à la prière. Losambo ya Mvuluzi Kimbangu. Prière à vous tous, les anges du trône céleste, source de notre existence. Prière à vous, les 7 anges qui siègent à la cour de Dieu Tout-Puissant. Prière là où s'élève le soleil et là où se couche le soleil. Prière à l'est et à l'ouest. Prière à vous, notre Dieu créateur, Mbumba Loa. Prière à vous, notre Dieu gouverneur de l'humanité, Pinanza. Prière à vous, tous les anges de la terre et de l'air. Prière à vous, tous les anges qui gouvernent les eaux et le feu. Prière à vous, le grand esprit Congo. Prière à vous, tous les anges de la guerre qui gouvernent le centre du Congo. Prière à vous, tous les anges de la victoire, Mbasiza Lunungu, qui luttent dans les 4 coins des cieux et de la terre. Au nom de l'œuvre que vous m'avez confiée devant les cieux et la terre, je le répète 3 fois, faites à ce que votre sainte bénédiction puisse remplir le cœur de ceux qui se lèveront pour aider le peuple du Congo. Je vous le répète encore 3 fois, et je m'adresse à ceux qui mépriseront mon œuvre par ignorance. J'implorerai notre Père, Créateur, afin qu'il leur pardonne
et qu'il leur ouvre la voie de la compréhension. Mais gare à ceux qui vont se servir de couteaux, de flèches, de fusils, de poisons et de la sorcellerie, d'envoûtement ou de tout autre moyen de nuisance pour causer la mort et la désolation au peuple du Congo. Ce genre de truands, qu'ils soient des blancs ou des noirs, qu'ils soient des Bakongo perdus ou des Bangala, qu'ils soient des Baluba ou des Swahili, ces esprits de ténèbres, Peveza Mbuzimbu, je le jure, au nom de tous les envoyés qui ont été tués au Congo, en Afrique, en Asie, en Amérique et en Europe, que leurs esprits maudissent ces ignobles individus, qu'ils soient détruits et envoyés dans les prisons spirituelles des cieux. Je les demande et je les commande, à vous tous les anges des cieux et de la terre, de mener un combat pour le progrès humain et divin. PV Zantemo Wabantu. Je le répète encore 3 fois, devant les cieux et la terre, gare à ceux qui continuent à chercher la désolation dans les 4 coins du monde. Venez, ô Dieu le Père Tout-Puissant, je vous appelle, ainsi que tous les anges de la guerre, Mbasi Zamvita, afin de conduire un combat contre ce monde des ténèbres, Nsi Yabubu. Gare à ceux qui continuent à renforcer l'esclavagisme et la colonisation des peuples noirs. Vous êtes un Dieu vivant, je vous implore sans cesse. Ngieti ku fiongonena, au nom du sang versé par tous vos envoyés et de leurs humiliations, je vous les demande et je vous le recommande. Ô Dieu d'amour, Kalunga, venez avec vos anges des cieux et de la terre pour détruire cette humanité des ténèbres. Mahaza Makibubu, qui continue à se moquer de leurs humiliations, je vous les demande et je vous le recommande. Ô Dieu d'amour, Kalunga, venez avec vos anges des cieux et de la terre pour détruire cette humanité des ténèbres. Mahaza Makibubu, qui continue à se moquer de votre amour majestueux. Je demande à ce que la guerre éclate encore en Europe. Vitaya Boadiaka Kumputo, pour que la race noire se réveille et puisse revêtir une maturité qu'elle avait perdue depuis les temps les plus reculés. Que votre alliance soit sanctifiée et bénissez le peuple Congo et la race noire de toute l'humanité. Amen. Ngeta. Boyoki binomoko losambo ya Mvuluzi Kimbangu asalaka pona Congo. Bandeko, Congo ezali n'importe quel mboka te. Congo ezali mboka ya Bunzambe. Parce que nazo comprendre te ndenge nini bato bazo bunga yango. Na bato baza na poto bakomi lisusu kosala. Donc batiki sikoyo soit disant balando a leader te. Mais bango moko balingi bakomisa bamikomisa ba leader na politique pe kaka. Entre temps makambo tozoloba banda kala ke Congo ezali mboka ya Bunzambe. Congo ekobonga na politique oyo te. Congo ekobonga na démocratie oyo bazolakisa biso te oyo ba européen bayela biso te. Démocratique wana ezali démocratie eza ya biso te. Moni eza biloko na biso te. Biloko nyonso bayela biso na kombo ya Congo avec C eza diabolique. Congo ezaka avec K. C ezali ya ba franc-maçonnerie batiaka yango. Moni donc politique obozo ngabo kotsa susu bato obozo ngabo sala ba assemblée na bino po bomema su bana ya Congo eza politique moko ya mabei. Yango te mteko bongisa Congo yango tozo ba ndeko na biso oyo bazali awa ba meka pe koyokela biso nanu. Omoni po oyo bobandi ko sala siko bolingi bo sala ça fait des années et salama bato ba meka ko sala ndenge nyonso tu.
Et ça va chemin moko sens ici. Lobiko ya biso ba yindo ya bana ya Congo ezali tozongela bonzambe na biso na nzela ya mvuluski mbangu. Et ça va prophétie si va pesa banda kala mais ba mindele ba yebi yango. L'air bozo sala bon ba mindele ba oseka biso parce que bango ba yebi vérité. Donc bandeko oh nyoso bozo linga bo sangana wana. Botia ba mbongo bozo ba sali bo sangana wana boyeba ke bozo sala eloko te. Et eloko toko sala ezali ke to longwa na ba parti politique. Ba leader wana to bosa na bango bazana nzela ya Congo te. Mais exactement quelque chose ba leader wana ba longwe yo sikoyo remplacer place wana. Mais non. Congo to bundela liboso mboka mais to zonga na spiritualité la culture na biso. To zonga na nzela ya mvuluski mbango eza na solution ya nyoso. Bandeko soto zongi soto ndimeli mvuluski mbango. 6 mois inani leki mingi pona Congo ba solution se joigne. Donc tout tika komimoni sa pasi na banzelo tozolanda. Yangwana na moi mission tozosala lelo ya muke na mama mondo tozoloba tomituni question tokobikisa mboka na biso ndenge nini. Tokobikisa mboka na biso ndenge nini bandeko. Boyoki losambo ya mvuluski mbangu. Boyoka ndenge ndeko na ngai mama mondo akoloba. Na tondo bolanda ye. Mbote mama mondo. Mbote papa. Tozui moi retard ba condition pesa nango malamu te mais bon tozo bundaka ba condition malamu te mais tozo sala vidéo ngo kaka pour ko informer kaka ko éveiller lokola dimanche passé to sala raté. Nazalika koloba ke bandeko tomoni ke bandeko bazo donc bandeko balobi nini bazlongoli donc balobi balongwe na banzela ya ba leader na bango donc ba abandonner ba leader na bango mais eloko eza étrange na makambo yo bango moko balingi babikomisa ba leader po basala ka le même politique oyo ba leader na bango baza kosala entre temps biso tozoyebisa bango ke Congo eza mpona politique oyo bazolinga basala te parce que politique oyo bazolinga basala esi bameka yango banda kala ba leader na bango baya nango basala yango ba esimba te bango sikoyo pe na poto pe bato bameka mais sikoyo bango balongwe oyo tolingi lisusu nzela ya Fayulu te tolingi lisusu nzela ya Tshisekedi te tolingi nzela ya Kabila te mais bango moko sikoyo bazobengana basangisa bambongo basala boye po basala ba mouvement oyo sur le plan politique ala mpona kolibere Congo or que biso tozoyebisa bango ke Congo ekobika na bongo te Congo ekobika il faut tozongela nzela mvuluski mbango mama na ngai yango wana émission ya lelo tolobi tokobikisa mboka na biso ndenge nini donc yango na tuni yo question mama na mukuse po émission tosala na biso ya mukuse tokobikisa Congo ndenge nini parce que Congo eza mboka moko oyo eza mboka moko ba prophétisa yango eza n'importe quel mboka te politique a Congo ezali politique oyo tokozwa lelo te oyo eza lelo te oyo ya lelo eza ya européen eza ya biso te donc nayebi te mama yo moni ndenge nini na mutuna wana. En tout cas matondo mingi papale mapona mutuna tuninga en tout cas mutuna moko ya kitoko pe malamu mingi topesi nano mbote na bandeko nyonso balandaka biso na baoyo mpe bakolanda lelo na babao nyonso baza de partout bazolanda bisika bazali nzambe ya pungutulendo amona bango abatela bango na mabota na bango. Nazongi na mutuna na yo ndenge olobi mpona ndenge tokobikisa Congo na oyo nyonso ndenge omeki mwa kolimbola mokie nga nakoki koloba boye mpona makambo etali Congo c'est vrai Congo ezali mboka mo eza prophétique kaka ndenge outi koloba bandeko na biso bakita bamata bamakambo bango bazosala wana eza kaka ndenge moko na balider wana parce que ntango bango baye sikoyo na bareseau sociaux baza kokritike balider wana oyo Kingandi ye akosaki biso tosutenaki ye metala nzoka azolia na ye na bato bazoboma mboka ntele ye mpe tokolanda ye te ye mpe akosaki biso ateki mboka bo sikoyo bango bakomosala basangana susu bakoma balider bato baso batya bambongo to ndeni mpo bango selon mayele na bango na bosangani wana na bambongo na bango siko bambongo yango na mituna nano to mituna
o bango baza kosangisa po basala nini basomba manduki bakende kobunda to eza ndenge nini nanu vraiment non bambongo wana ezali bazwa basala baréunion babengisa balider babengisa bafailu mosusu naoka ekuti basusu balobi fo tobengisa kaka failu tozongise na nzela donc fo babengisa failu bazongise na nzela donc je comprends pas bon moni papa eza makambo yango koyoka boye ezopesa pasi mingi na motema pasi na mawa kotala ndenge kongo na biso ekomi ndenge mikolo nyonso tozozwa bainformation eza su ya kobomba te mpo monde esi évolue nango makambo nyonso ezosalama meme na bafin fond kuna eza komonana na polele baimage eza koya tozomona bandeko bazokufa tala na kati ya Kinshasa vraiment na kati ya hôpital bakotelaki bamama baviole bamama na kati makambo oyo tobanda koloba yango ti tolobi soki bandeko bazoyoka te ndenge tozoteya bango na bango bazoleka na bareseau sociaux wana bazoloba ke bango basala soki bakóma mpe balider soki bazongeli culture na biso te batosi bokoko na biso te batosi bonzambe te ekozalaka pasi na pasi bilelo na bilelo makambo oyo tobandaki komona ngo na mosika kuna na Beni babomi bato na Bukavu na Bandundu na Kasai lelo yango ekomi ntina Kinshasa baviole bato na katikati ya moi bamama bato na kati ya bopito bakoteli bango baviole bango bato mpe basali yango soki tolandeli mpe yango bien nde tozoyoka na bainformation yango bao bakangi baza soki bainnocent bao mpenza basali bacrime wana baza na bango libanda bazotambola donc eza pasi tala epa tozokende tala biniveau kongo ekomi yango tokosenga na bandeko na biso bazala mpe na motema ya mawa ya bomoto batala soki vraiment ndenge bazoleka na bareseau sociaux wana babanda ndenge babetaka toloke biso toumeli na bitumbo biso toumeli na komba soki vraiment bazoya mpona libération ya congo batikala biloko wana bazolinga basala parce que ekomema bango na rien ekoaboutir biso na eloko te ekozongisa nango lisusu kaka bitumba na nsima kaka ndenge basutenaki balider wana bakanisaki na nzela balider nde solution ekomona na bango baye kocomprendre ke tobanoloba na bango solution eza nango na bato wana te solution ya congo po tozwa solution ezali koreconnaitre nanu mvuluzi kimbangu azali mobikisi na biso mpe kozongisa culture na biso kozongela culture na yo mpe kozongela bonzambe oyo ya bakoko na yo tobima na kosambela banzambe oyo bayelaki biso na bapaya eza ya biso te pour preuve yango wana babanda kosambela depuis colonisation ti lelo wapi solution pasi na pasi bato bazokufa bamama bazoviole bazoboma bandeko abu portant boye pour moto asali eloko te bakoteli bango bakati bato mitu babomi bato bazofunda bamisusu moto aza vivant atimo libulu batie ye esalama wapi na mokili oyo me ezosalama na kongo na biso mpe ezolobama te evandi nango donc on dirait kutu monde entier bazoyoka te bazomona te donc kara bazokipa yango te parce que bango intérêt na bango eza ressource oyo eza na mabele ya kongo baminere oyo eza na mabele na biso wana yango wana bandeko bazonga nsima ndenge kaka bato oyo balobaka ke botala nsima botala nsima bozonga bato bameka kotala nsima bayoka mateya oyo tozoteya bango misusu bayaka koloba bongo bino ba mateya wana yango nde solution oui eza solution parce que même bamboka oyo nyonso lelo toye kovanda bamboka oyo nyonso tozoanzie so bolandi histoire bayebi bahistoire na bango batosi bokoko na bango bazotosa baculture na bango batosi spiritualité na bango yango wana baza ndenge bazali lelo mais nga na se posa la question mama na se posa la question ndenge nini bato oyo badiaspora oyo bazali awa soko otali toza na bagénération oyo bato ba 30 ans 40 ans 50 ans 60 ans ya badiaspora tozali awa nyonso wana mais ndenge nini soit disant baintellectuel badiaspora baintellectuel banini ndenge nini basepozaka question te sur le plan ya spiritualité na biso parce que bamoi bayebi bango bale balobaka ke ki franc-maçonnerie balobaka ki rosicrucien balobaka ki illuminati balobaka soki banini tu ya bamindele awa oyo ya biso mponi basepozaka question nango te parce que oyo wana balobaka wana eza ya culture na bango ya bamindele mais se poser pe question bongo oyo bango baza na ba franc-maçonnerie na bango banani banini bongo ya biso eza nini
donc bakanga batia barrière moko wana donc comme bango okasa bato bazali awa nazuzwa kaka oyo bazali na poto bandeko na biso wana okasa bakanisi na bango ezali ke donc mokili eza nango kaka politique donc base makambo nyonso eza nango kaka politique or ke bayebi ndenge awa elekaka même so bavote président awa akololaka na cimetière président ya France akololaka na cimetière Hollande avant longwa président asalaka discours alobi yango clair abi franc-maçonnerie ezali ça fait partie ya culture ya France soki okela bauniversité ozomona ke bazorecrute bana bakotisa bango na rosicritien na franc-maçonnerie na bauniversité na France pourquoi bazosala yango mpo baassire relève na bango bongo kaka biso ndenge nini biloko wana bandeko na biso bazocomprendre te ke biso toza na bonne spiritualité na biso ke spiritualité yango moto eza base ya mokili mobimba yango tesimbi mokili yango tesimbaka peuple yango tesimbaka mboka mama bon moni papa ndenge olobi wana eza nango bosolo eza bongo me eza pasi mpona bandeko na biso parce que le problème na ndenge olobi oza na raison problème eza na bandeko na biso bayindo meme biso bakongolais eza nini bato baza nde na complexe mutu nde esali bato ke azomona kaka eloko oyo ya mundele nde yango nde eza ya kitoko donc omoni mayela mabe oyo mindele bayaka kotia biso nayebi te soko omeki kolanda video moko natindeli oyo ya paster moko ya antiye haïti azalaki paster me ye alongwe sikoyo akomi kosambela nzambe ya bakoko na ye donc c'est-à-dire nzambe ya pungutuleni azote alobi yango clair na video na ye alobi bandeko na biso baafricain bolongwa na banzambe oyo bayelaki biso ya bapaya bakosa biso bato mwingi tokozala na kitire moko na bamindele te biso mpe toza na oyo ya biso yango wana omoni bakokosa biso mpo tozala kaka bazoba yo moto otiki kitire na yo otiki bokoko na yo oza peuple maudit donc oza na malédiction yango wana bozomona afrique tozozala ka baesclave ti lelo na bamboka bato wana bazonyokola biso var même na bamboka na biso moko mais soki toreconnaitre biso nyonso ke tobima kosambela banzambe bapa biso basali na nzambe ngai nazalaki paster mais lelo nakozwa su bible te navandisa bato na bando te ya bango makambo ezaka na bible wana mpo eza bonzambe na biso te bakamata oyo ya malamu babaloli bazwi ya lokuta ya bango ya mabe batiela biso histoire oyo ya biso baboma yango babungisa biso yango na mitu yango wana bandeko bozongela bonzambe na biso ngai mpe nabotamaki nazalaki chrétien me naye kososolaki nakozala chrétien te le paster azoloba nakumisaki nzambe ya pungutulendo parceke komona ke tata wana azalaki paster natikiki paster akomi siko koteya bandeko ke bazonga na spiritualité ya biso bayindo va même azoexplike bango alobi baya kokosa biso ke bakoko na biso baka bandoki bango na haïti nini bango babenga soki vudu soki nini wana azoloba alobi baya oloba oyo eza biloko akisi eza kindoki bandeko na biso nyonso bakoma kokima omona bakoko wana bato wana basalela bapratike wana baza bandoki mais or bokoko na bango ya biso yango wana sikoyo bino bozolanda ya bato mosusu ya bapaya ya bamindele mama nakata yo te pardon omoni bato bakomprenaka eloko wana te soki okei kozwa eloko ya kisi ubie eloko ya mboka mosusu ya peuple mosusu ya race mosusu ekomaka kindoki mpo na yo okomi maudit donc neti biso bato mundu pourquoi toza bongo pourquoi tokomi bawumbu parce que tolandi culture tolandi bonzambe ya bapaya yango tokomi bongo toza maudit tokomi bawumbu donc yo mutu soki ezala bamindele so baye kozwa ya biso bakozala mpe na même problème tolobaka kaka mpo na biso te ndenge basala mokili ndenge nzambe oyo asala likolo na se nzambe aputunende asala mokili na ye bongo donc mutu bato na bato baza na doctrine na bango soki boke kokota na doctrine na bato mosusu bokomi bawumbu na bango eza kaka neti yo ozangi ndaku oye kovanda mpo na ndako ya bato wana nasi baloniokola yo bazwa yo vraimen na valeur te bandopesa yo badeshe yango namoni yezu na bango alobaki yango na mwasi oyo aya kosenga ye akinobikisa mwana na ye alobaki na mwasi wana nini bapesaka biloko ya bana ya kolia ya bana na bambwa te yoka ndenge abengaki mwasi wana bapesaka biloko ya bana ya kolia na bambwa te
amoni ndenge alobaki. Donc voilà, donc ezali biso kaka te ezali ndenge mokili esalama ndenge nzambe asala mokili na ye amoni. Mais biso problème tozala ngo tolingi oyo ya biso te, tolingi te tozoganga tozoloba jamais tolingi ya biso tolingi kaka ya bapaya bo sikoyo tozolela mboka ngo ekobonga ndenge nini na politike wana bandeko politike oyo bozolanda wana oyo bokosala wana bokosala ngo ekosimba eloko te bobandaki oyo États-Unis na 2018 tolobaka na bino boyokaka te eloko moko esalamaka te sikoyo mpe boningi bosala ekosalama nango te. Mama natikili oyo maloba mpo conclure mpo na mokolo ya lelo matondo matondo papa yango wana tozoloba kaka mpona lobiko ya mboka na biso solution eza kaka ke ifo vraiment bandeko tozongela culture na biso bokoko na biso bonzambe na biso donc la spiritualité c'est ça yango nde eza très capital parce que kaka ndenge papa lema osi koloba lelo bandeko mosusu bayaka bazokritike oyo bino bolobela bonzambe bozotouche politike mpo ani mais bien sûr parce que avant politique ya mboka na bino etelema ifo na bonzambe na bino ezala bien soki bino botiki nzambe na bino boke na nzambe bapaya ndenge aexplike tout à l'heure boza ya kobunga bokoresir te bokomi bawumbu ya bato wana oyo bino boke bose soumettre na bonzambe na bango yango wana vraiment eloko tozosenga kaka na bandeko babima na kati ya basentiment wana na kati ya bacomplexe wana ya komona ke eloko kaka oyo mundele azala nango nde yango nde eza malamu meme basi baya kokosa biso tozala na biso ntango akala biso batya bato mwindo omona suki na yo bakangi kaka ya naturel wana olati mpo obimi kitoko tokóma kaka kobambabamba biloko na mitu mpo ozomona kaka efe ezala milai lokwa suki ya mundele mpo ozala kitoko or c'est pas ça or mwasi ya motu mwindu na suki mpe ya naturel soki obongisi yango bien tozalaka kitoko donc yango wana eloko tozopesa kosenga na bandeko totika komona kaka ke oyo bato mosusu ya bamindele oyo nde eza bien te tozongela vraiment culture na biso yango nde epesa biso solution yango nde komema biso ntina libération ya mboka na biso parce que nyonso bandeko bazosala wana lelo baboyi banani bato bazalaki lokwa balider sikoyo bango mo bakomi su kobima lokwa balider basala bagroupe basangisa bambongo baréunion tout ça ekomene na eloko te babanda yango des années depuis occupation eya na mboka ti lelo baréunion yango basala combien de réunion solution eza wana meme bango bao baza na congo bapoliticien wana ata basali lisusu soki badialogue soki bakosala lisusu basala lisusu baélection mosusu ekomene biso na eloko te solution ekozala te solution eza kaka to reconnaître mvuluzi kimbangu oyo aza mobikisi na biso bayindo ya congo tozongela bonzambe na biso tozongela bokoko na biso tozongela culture na biso yango nde eza solution mpona mboka na biso eloko oyo nakokai koloba yango wana mpona koconclure na émission ya lelo matondo mingi papa matondo mama opesa mbote mpo tosukisa na biso en tout cas matondo mingi napesi mbote na libota na nga nyonso na bandeko nyonso ya bana nzambe apungutulenu bana mvuluzi kimbangu nyonso bazolanda biso de partout bamama bapapa bana bino nyonso bandeko na biso bambote na bino en tout cas totiki mosala oyo nyonso na maboko ya nzambe apungutulenu apesa vraiment makasi mayele bwanya na bandeko na biso tolingi bino tozokritike bino te tozoya wana te mpo tolobaka bino nde boza mabe biso toleki bino te tozolinga ndeke boreconnaître culture na biso bayindo touta wapi toza banani yango nde komema biso mpo tozonga na bonzambe na biso na spiritualité na biso mpe komema biso na résultat mpe na solution mpona kokangola kongo na biso nzela mpe na nguya ya mobikisi na biso mvuluzi kimbangu en tout cas matondo mingi papa lema mbote na yo na bandeko nyonso mpe na libotano mobimba ingeta bozala malamu bamama na nga nyonso bipai boza papa ya yimpi bino nyonso bambote ebele bamama ngazula matondo mingi papa matondo ozala malamu mpai ozali mama tokobengana matondo papa matondo bouti kolanda ndenge mama na biso auti koloba bandeko oyo tolobaka yango mpona kosakana te tozongela nzamba mpungutulendo mpo tobika kongo ezokende malamu te oyo bandeko bozoloba wana eza nango malamu mais solution ya kongo eza na bongo te solution ya kongo eza kongo toza na problème ya bonzambe parce que oyo nyonso bozinga bosala wana esi esalama banda kala esimbaka te esimba te donc tozongela bonzambe na biso ya kongo
tozangela bonzambe ya nzambe mpungutulendo makambo mosusu wana ekoya nango ekosalama nango Mvuluzi Kimbangu azali mpona biso asala makambo nyonso na mboka wana mpona biso donc tozongela nzambe mpungutulendo bandeko po Kongo tobika Kongo tozala malamu Kongo ezali mboka ezala bomengo ebele mususu na lebimi te bomengo eza ebele o bomonaka o bazoyiba eloko pamba o ezali ebele mais ezozela kaka biso bana ya Kongo tozonga la bonzambe po tozwa o ya biso nzambe ayebi do bandeko bokitsa motema bolongwa na makambo politique toya liboso na makambo bonzambe tosangana na makambo bonzambe to reconnaître Mvuluzi Kimbangu nzamba mpungutulendo maweja nangi na vidi mukulu nzapa nzakomba a Kongo mongali to reconnaître bango Kongo la biso ekobonga ekowumela te so to reconnaître bango inane leki mingi bongi do bandeko bopanza video oyo tosala kaka mbangu bomoni ke ba image ezate numéro na biso ezali 0751 88 68 78 totiki bino bozala malamu tokokutana na mbala sima bozala malamu epai bozali